Pene na bato 110 bakufi nsima na mpela ekasi enokaki butu boleki na nord mpe ouest na Rwanda. Bato bakufi nde mingi na etuka ya ouest, koleka 90 na ndambo. M23 esengi bakambi ba EAC, likita lya bikolo bya Afrika ya Est, kosala makasi mpo na kosukisa bobomi bozali kosalama bisika elongwe. Elobi na liyebisi ete koleka ngombe 200 ebomami mpe babateli bibwele bayike bazali komonana te. Bapanzi nsango ya basi basato kati na mine basi bazwa monyokoli na nzela ya internet, elobi kalaka mokonzi ya onu Antonio Guterres. Akundoli na mokolo ya bonsomi ya bapanzi nsango ete yango nde likonzi ya demokrasi mpe ya sembo. Onu esengi na bakambi ba ngambo inso ezali kobunda bokengi mpo na misala mya lisungi nsima na bopunzami bwa mituka motoba mizalaki komema lisungi lya bilei. Mituka myango mizalaki kokende na Darfour, na west ya Soudan.